Mikolo yotomona niti nabanzi bana mama Congo malgré la réalité nyonso oyo monde tomboka na biso eza ko traverser elikia eza ke toza malamu bisika biso nyonso tozwami na mokili mobimba. C'est vrai que biso ba congolais eza pasi toloba ke toza malamu ata biso oyo toza na diaspora et pas wapi oyo tokomela miliki nyonso soki même tolobi to sukola na miliki toko sukola na yango mais kotala maye ezoleka na mboka na biso vrai congolais eza pasi alobake aza bien malgré biso tokoki ka kolobake voilà tozo ko sala effort to vivre mais par rapport à oyo ezoleka na mboka na biso eza moi pasi toloba toza bien. Mais toza wana moi absence voilà et zalakape na moi bosenga deux fois moi kopema aussi mokope moi santé etungisi moi moke mais toza toujours wana na musika tozo mona tozo landela nyonso oyo ezoleka na mboka na biso balesa to bamelisa biso nini nde moi mituna mike oyo tokomeka kosala par rapport ya maenionso ezoleka na mboka na biso tomeka kosala moi mituna wana balesa biso nini to bamelisa biso nini bo koyeba yango me nalingaki kobandana na ko féliciter président Eli Martin Fayulu na engagement to na courage oyo azanango vis-à-vis ya bitumba na ye malgré nyonso oyo ba réalité to yebi na mboka na biso oyo ye azanango pona bolingo ya mboka depuis dimanche nanu na lobité na pesaki point de vue na ngate en tout cas nazo ko féliciter nanu équipe mobimba ya ba leader et puis bana Congo nyonso bisika bazwami presque partout batu babimaki malgré biso tozo kotalisa bolingo ya mboka na biso tozo kotalisa souci oyo toza nango ke biso toza na posa mboka na biso au moins batika nanu koboma bandeko na biso. Je pense que raison ezalaki yango wana ya manifestation ya dimanche raison ezalaki pona ba massacre oyo eza koleka na Congo na biso partout mais précisément na oyo ezoleka na est ya mboka na biso depuis présence ya AFDEL tozomona oyo nyonso ezoleka na mboka na biso. Je pense que raison ya marche ezalaki yango wana et je vois pas pour quelle raison ba empêcher yango mais malheureusement vi ya ba réalité mboka na biso eza kotambola toyebi biso nyonso oyo tomona kito toza ko continuer komona eloba Eliezer maloba epumbwaka lisusu te biso nyonso toza devant ba réalité wana na ngaki na banda esika wana ya ko bwakela bana Congo ba fleur ya ko répondre na appel wana lolenge oyo ba répondaki soki kobanga ya munguna te. Voilà pourquoi nazobwaka ba fleur il fallait munguna atika munguna il fallait avanda atala nanu ba congolais yango bango moko entre bango na bango ba mibenga bazoba ba congolais yango entre bango na bango babundaka baswanaka bafinganaka lelo toza na lamuka oyo ebotami à peine même pas 5 ans. Lelo entre guillemets tokoki kolobake toza na 2 ou 3 ou 4 ou 5 camps ya lamuka ba congolais wana bakabona pamba pamba ba congolais ngo toko ko sakana bango ndenge balingi mena po ba prouver biso biloko wana eza na ba biloko ya lolenge oyo botika na nu congolais ngo tango abimi marche salema na lolenge oyo esengela ka marche salema plus que zali droit ya peuple que tangu eloko songolo pakala na mboka na eza kotambola te peuple azana droit ya ko réclamer peuple azana droit ya kolobake non eloko o na mboka na ngezo tambola te azana droit ya ko manifester akoki kotalisa yango na koloba neti biso tozoloba awa
akoki kotalisa yango na ba manifestation ya ba moyen ya lolenge na bazi vidéo moko ba outi même ko bloquer yango na mur na ngai kozala aussi je pense moko ya ba raison o ba ko dimne biso lisusu ba vie to monaki na France ba bambi Macron mabanga to monaki na France na bazi biso nyonso to mona yango awa tangu peuple aza d'accord tena eloko moko boye oyo l'état to gouvernement azali ko imposer bango peuple wana abimaka na balabala asalaka manifestation na ye soki et que peuple a dépassé ba limite ya oyo l'état apesi l'état ebisi alobi ozana droit par exemple ya kotambola 100 ou 200 km. Donc, on dépassait 200 km wanati. Ou on a droit ya kotambola na espace moko boye. Ceux qui ont dépassé espace wana nde place wana l'état akoya kotalisa makasi na ye. Akobwake la bino mai ndenge na monaka awa na bamboka oyo esika loi evandi na bamboka oyo esika balobaka état de droit akobwake la bino mai soki ekomi na libanda ya contrôle na bango nde place wana ba gaz eyaka kobetama e ba gaz wana eza ba gaz te après bokoyoka ke après ba policier babwakaki ba gaz batu ba mi se retrouvaki na hôpital to eloko boye biloko wana ezalaka te. Pourquoi? Parce que na bamboka oyo eza kotambusama na l'état bokolimbisanga bandeko trop important nazwa appel oyo allons wash. Non, moi ça va, grippe et zo menacenga jusque là, mais moi ça va, mon cœur. Il va bien. Ah, l'amour est malavé, papa. Encore, mais ça va vous la mine, me déranger, mauvais amour va pour aller faire mon atango dans mon vie. Ok. Ok, mais solo là après quand je pourrais dans ça la moins intervention mon chat quand même ça me tabine ngé pesa bonne sous-bote. Ok, à tout à l'heure. Voilà bande konanga nde sika wana to monaka o monake police abwaki mai abwaki li population mai soki a dépassé ba limite ba gaz yaka mais après wana oyoka te ke manifestation et salemaki batu bakufi sauf que toza batu na perte pardon ya contrôle moi accident moko ekoki kozala batu bazoki mutupe akoki kokufa. Mais malheureusement eza oyeze pa na biso te et pa na biso déjà nanu kutu marche yango bobandite bandeko ranga nanu kutu marche bobandite mais batieli bino armée batieli bino bakuluna batieli bino la police oyo normalement tozana posa na bango na este ya mboka na biso la police wana na makasio parce que police azamuta okende ko bunda bitumba te. Je ne sais pas si je me trompe. Police amuta okende ko bunda bitumba te. Police sengeli a protéger population na ba bien na ye mais police ya biso police ya fati on dirait ye azara muta okende ko bunda la guerre parce que oya sala na kin je pense qu'aza plus même armé hein. Et je vois pas pourquoi a trembler na Kinshasa. Je vois pas pourquoi police wana a trembler na sima ya ba marche s'il vous plaît bana maman. Tous alors ba réaliste s'il vous plaît. Tous ana no batu mitu e sala pena no biso bana ba lesa biso pe ba melisa biso nini. Parce que kotala comportement ya police na biso bande ko botika tana seka. Et pas na biso en Allemagne awa kaka mambango ya ba corona oyo bazo ko créer ba réforme belé alors ils ont la réforme moko bimisi awa mais ba politique baza na facilité te pour ba appliquer réforme na bango wana ba manifestation ezozala à chaque fois liboso ya Bundesregierung babenga ngoni ni Bundestag babenga ngoni na bosani Bundestag na biso je pense palais du peuple
Bundestag, il faut la parler du peuple, un truc comme ça. Donc, la manifestation, ils ont à chaque jour. Parce que la population a quelque part d'accord, tu sais, n'a pas mesure où l'État a zozo. Mais et pas na biso bande konanga, marche nanu e banditi. Marche bandana nous, hein. Comme ça, tout le baké a batongo kutu babima ki na bangote. Martin Fayulu a lancé qui appelle to mutu kingandi to maman nono to bande konanga i baza na zomo na ndeko nanga i Chantal a lancé qui appelle que peuple congolais bo bima libanda to réclamer ba droit na biso mais population ngwa bima ki na yeti. Tango yo police azawana juste pour na encadrer population. Tandis que pas na biso vie à réalité, vie à situation mboka na biso ezo traverser bande konanga. Nani o penza congolais nini o penza pena wa rovanda pena boya bimika na marche wana na bopete nyonso. Ayebi ke so na ke marche wana suka na ngai ekozala na hôpital. Ayebi ke soki na ke marche wana mwa ki mbambala ya téléphone na ngai naza nango ba policier ba koyiba yango. Soki na ke marche wana il y a plein de choses oyo eza kaka négative bande konanga. Et je pense que kozala vraiment réaliste, kozala vraiment congolais. Bato yo bazo critiquer non ezo sala pasi quoi bande konanga bato bazo lo bake marche wana bato bazala kite marche salema kite même batumi balé babima ki wana peut-être batumi balé to mutu moko abima ki wana bima ki juste pour appeler sa goût ambiance maintenant o bato bakokuta na kati ya manifestation wana to ambiance o bato bakuta ki na marche yango nde mutu ekosala ke ba o batikala ki na bandako baya. Maintenant, tant que moko tomi balé oyo babima ki wana, bazo beta bango. Bazo tia bango ba gaz. Ba empêcher bango ba sala marche. Siko ba o batikale na ndako ba bimande nini bana mama. Ba oyo ba vanda ki na bandako ba babi tota ela no mambango yo lekande nini ambiance sango kuna ezande ni bongo tokende. Ba okende nini. Et musika ya tokende na soulèvement populaire. Pendant que kobanga wana intimidation wana oyo gouvernement ya Chilombo eza ko intimider biso bande konanga. Na histoire ebele ya ba soulèvement populaire to yoki. Batu ba bimaka oyo kata msu ba bimi et plus batu bazo umela na balabala plus batu bazo bakisama oyo ka ezu bango jour moko 2 jours 3 jours. Pourquoi? Parce que police a encadré bango, police a beta bango te. Tandis que pas na biso, bino tango bo lancer kaka ou tango bo sali kaka demande na gouvernement que biso toza na posa ya tosa la manifestation. Gouvernement a eu armé mobimba ya Congo, assez a tcheli bino ango déjà libanda pendant une semaine balala libanda. Non, c'est vraiment, je ne sais pas, c'est vraiment, na évité na kolo bango ndeni ni commerce que to kolo bake échec ya ba marché pas na biso ezalaka. Donc, bato bazota musa moka na biso poto suki sa esika wana, to kota na lisolo na biso lelo bato baota musa moka na biso. Pour ba prouver biso que effectivement, ba congolais ba lingi bango ba diriger mboka na biso. Tangu ba congolais baza quelque part d'accord te na eloko moko boye et que balingi ba manifester seul moyen baza nango ya kotalisa mécontentement na bango seul moyen baza na mungo ya kotalisa que l'état ozo sala oyo biso tozula ki ona musala te eza à travers ba marche eza à travers ba intervention biso tozo sala. Par contre lelo ba journaliste baza porteur disparu kaka parce que alobaki biso ba oyo so to vandiawa. Parce que toza na bamboka ya bato. Et même na bamboka bato ango kutu bakane la kabiso. Même na bamboka bato ango bisika toza bandeko nanga. Eza na bato misusu numéro na tchaka awa po bato ba intervenir nango na ba émission mais eza na bato misusu azui yango kaka po afingaka. Azui yango kaka po a intimidaka yo a torturer yo po tika osala émission. Toza je ne sais pas na combien de millions ya bato na ba réseaux sociaux oyo bango ba tche bango wana ba futi bango ba mbongo bazalaka wana po ba signalaka ba vidéo na biso biloko nyonso wana ezala te po to prouver que gouvernement est en place ezo sala musala parce que même awa bisika to vandi oyo peuple azangi maite azangi courant te bande konanga ba manifestaka
ba manifestaka nalandaka ba information awa na téléphone na Facebook naza abonné presque na ba chaîne nyonso ya information tomonaka pe bato yo pendant life o baza d'accord te na makambo l'état azoloba omona bazotia ba mitu rouge wana mais ba blokaka bango te ba France 24 ba BBC ba CNN ba chaîne internationale balakisaka ba image ya ba massacre ezosalema na bamboka na biso. Pourquoi ba blokaka bango te? Pourquoi ba blokaka biso bandeko nanga? Video ya Macron oyo nga na tiaki na mire nanga nga na zwi yango na Facebook jusque là ezotambola mais pas nanga na tiango 2 heures du temps ezalaki ebele ba nile video wana. Pourquoi? Donc na likambo marche elekaki dimanche na kokika kolobake félicitations na ba congolais toza bien sûr na posa ya situation ya mboka na biso changer même na 2 heures du temps. Situation ya mboka na biso changer même na ba prochain heure o ezakoya mais malheureusement monguna abongama atia ba arme noso ya kokikocha to lembate. Par contre toyebi déjà que marche auto bimaka esuka kaboye marche auto bimaka esuka kaboye mbala sima eloko nini tokosala ti ekomema biso na kobenga na monguna na mboka na biso. Vala mwa moke intervention na nga na lingaki na sala mama Chantal na maye etali marche soki toko partager ekozala malamu. Boyebi déjà que masolo ya mboka na biso lokola elobelaka bosolo abangaka mutu te alobaka sans kobanga mutu toza vraiment menacé. Alors soki bosali partage botie ba j'aime ebele naza santé malamu te bandeko na ngai mais na bolingo ya mboka na tali santé na ngai te na koki pe kosala rechute après émission na tali santé te mais na lobi ke tokabola makanisi oyo nga naza nango bandeko na nga ekozala gentil na part na yo soki osali ata partage na moni yo mama Wandi wana biso combattante ya solo. Nazolinga na tali sabino eloko tozo solola na bino na pokwa ya lelo bandeko na ngai. Nazo tali sabino nanu image moko molimbisanga santé eza malamu te mais na trouvaki yango bon na meka ko intervenir mwa moke. Nazo tali sabiso image population ya commune ya Kisenso na Rifler bango balobi ezali miracle ya nkolo ezali mai ya miracle ya nzambe botu nanga mai oyo ezali mai nini ezali mai ya libanga oyo bango bamelaka depuis quartier na bango ezala quartier balobi mai oyo bandaka kobima kaka pour la première fois tangu bato église Kimbangwiste bayaka babandi ko installer église na bango na se wana mbala mo mai bandi obima bandi kotanga do bayeba kango likasa oyo koma kobima lokola pompe pona kokitisa bato bana osala misala ya église Kimbangwiste mutema bino moko boyebi na église Kimbangwiste basala la misala bango na bango ba fidèle kasi soki basali misala banda yo mela mai libanga oyo kasi mai oyo lokola ekoma nango ya bato nyonso bakoma koya kotoka yango na babido na tongo elingaka nango ba désordre te c'est-à-dire soki boye na tongo boswani bobundi mai etomboki mai siliki lobi nango tongo bokoya bokuta mai salite bokobeta pena 1 mois bomelaka mai te botoka mai te po ekoma salite ezobima na bapotopoto oza na ide te population bakomunike boyi isto ndenge bandaka église ya Kimbangu toyebi te lokola eza miracle ya nkolo mwako lobesa po eza sekela nzambe mpona mai ya libango oyo église ya Kimbangwiste eza likolo mai oyo eza na se donc mai oyo ebima adoki eza lokwa mai mwa miracle moto abimisa yango eza pasi mokimba donc mai oyo elingaka makeyele te donc moi ndere soki kaka boswani ebeli bobundi eswani eza mai moko eza mai moko ya miracle nyonso oyo ezala petit pe bandeko na ngai bolimbisanga ndenge nazoseka mama ngambuyebo bolimbisanga bala mama antuka na koderange bino tozwa ngonga mingi te soki mwa ngonga ekomi ko inspiration ekomomemanga na molai bosala ngai sine na kata po sante eza malamu mingi mpenza te.
boyebi vidéo oh, déjà bandeko na nga na zwi yango je pense pas moins de 3 jours na ça déjà na vidéo oh. Na banzi bino pe bosi bolandi yango en tout cas na ko préférer bino bosa bo pesanga na no point de vue na bino parce que bana mama mamba kongonga ekomi ko dépasser nga makambu na biso ya mboka na biso nga ekomi kolekela nga na obetela bino lisolo ta naza mwana muke bato bayebi Kikwiti na botami na moko ya ba quartier pauvre ya Kikwiti babengaka ngo Mikwati na sina publié vidéo nango ba période mo faisala 1 an ou 2 ans passé quartier wana etondaka na mai batu bakufa esala mambo ebele na ebite ba changer plus que na longwa kala na botami na quartier wana et eza moko dont on lobaka eza quartier oyo soki tomoni ndenge tolobelaka bana changu dont on loba Mikwati eza lokola changu ya Kikwiti eze sikanga na botami na epike tona mwana muke na mama na biso soki alingake notoka mai eza na montagne moko incroyable côté bato bandai ko notoka mai na Mikwati wana na Kikwiti côté bato bandai ko notoka mai ça veut dire que ebale ezalaka te eza na libanda ya mboka donc tolobeza na zamba ou comment je ne sais pas nazaki trop mwana muke na ok na mama na nga nazaki trop muke vraiment eza moi pas si pona meka ko expliquer bino ma nyonso mais eza na quelques makambo na kanga oyo ezo sala référence na mai oyo secteur wana mai ezate donc baza vraiment na problème a mai crise ya mai ya makasi alors ezo sala ke tangu nga naza mwana muke mama zalaki soka linga kendo luka mai to soka nga kendo luka mwambisi mwa eloko ndenge wana akomema ngai to kokende na ye plus que bana mibale abotaki liboso na nga baza bana mibali mwana mwasi ezalaki nga donc soka nga kende sika même bilanga o nga kendo pepa mwambisi mwa eloko ndenge wana tuka bandai toujours komema nga enga pe na ndai kolinga eloko wana donc banda bo mwana alors batu ya quartier ya Mikwati wana batokaka mai boye ndenge mai oyo ezobima oyo batokaka mai bongo donc lisolo nazobeta nazaki na kokisi 10 ans ezaka kozala peut-être moi sage kaka ozokanga mwa ba mama mususu tango zana mwana muke na koki vraiment kobeta ngo na ba précision nyonso te et na yebite ezalaka bongo situation na bango échanger alors bango andai kotoka mai ndenge nini bandeko na ngai biso to abana mi mai yango et moi côté ngo bandai ko kendo luka mai wana ebaleza te eza kaka terre rouge moko boy ngomba moko bandeko na nga donc si ozo matana moi bidono na oyeba ke lokwa na zaki muke mama opesanga moi eloko moko muke juste ezalaka te ke okende ki tourisme okende ka ko accompagner ta msusu bidon à 5 litres coûte te moi elo moko muke juste o memakaka ou o memeli ta msusu moi Congo moi eloko moko mais po o matangomba wana tana moi eloko muke ka kozana surtout soki mbule betaki bande ko eza problème ezaki côté ngo moi bilo moko neti ba terre rouge siko bato ba otoka mai ndenge nini plus que bale penza comme tel ou moi rivière moko boy comme tel na image nanga na zomona ngote eloko na yebika ke so bato ba na posa mai eloko ni ba bandai ko sala batimoli mabele basala kwa batoboli mwa libulu mingi baozwa nzeta paipai toyebi nzeta paipai no na katikati na ngo wana ezalaka trou siko soki batimoli bazu nzete ya paipai bakotisi yango na kati ya mwa trou wana oyo batoboli na mabele wana bandeko eko bandotangisa ta musubo sa journée mobile potondisa ta kantine potondisa ta kantine mai finance wata mai ati bandeko nanga potondisa ta kantine mai bana mama boko sala journée mobimba place wana potondisa ta musu ata mwa bidon kaka ya 5 litres po mai yango ezotangaka mwa litanga me mai yango gu moko ya ndenge wana sukali mai moko propre na niveau moko ke boko imaginer te
Batu misusu omona bazui mwa likasa neti likasa ya mikungu to likasa ya tondolo mwa eloko moko andenge wana batoboli mwa libulu na bango na mur batoboli na mabele ya rouge wana batoboli mwa libulu na bango bazui sikoyo likasa na forme ya boye batie yango ezotangisa mai bana mama nayebi ke toandaka na mama tokoki kokende ta mususu tobimi na ndako nayebi te na kokopesa ba RT mais nayebi ke bokobima na ndako tongo bozoya kozonga ta mususu ba R aboye bozoya kozonga ta mususu ba 18h po bovandi bozozelaka mwa litanga ya mai wana ezobima mwa litanga et c'est comme ça na quartier oyo nga na botami wana na Kikuti c'est comme ça que batu babandai ko vivre. Nazana idée est-ce que zalaka bongo plus que nazana contact ata ya mutu moko te na longwaki trop muke na contact ata ya mutu te na par hasard na ya komona quartier ngo lisusu ka na Facebook ngo anazana camarade te oyo ke na kokoza na contact tout mais eza biloko ezaka souci ngake nazonga bisika wana na tia lisusu makolo donc eza biloko yo exista kanango na Congo banda kala eza biloko yepa na biso existaka sikonga eloko ezokamwisanga eza ke batu oyo na kati ya ville ya Kinshasa ba trouver eloko oyo ke eza miracle yango na olinga na yo kananu ba makanisi na bino ndeko oyo akolinga kobenga bongo na meka opesa makanisi nanga eza na ndeko moko azaki mbangiste na sala connaissance na ndeko na kaka na ba Facebook pe en tout cas asepelaki na moi contribution na ngana o na salaka alors to partager ebele vraiment ebele na ndeko et apesanga aussi guana ya ko meka ko m'intéresser na makambo église kimbangiste to solo la moi ebele ndeko wana alobi na ngai abanda koloba na ngai likambo banda Félix azui pouvoir ndeko banda oloba na ngai likambo mabe na sala dernière conversation na ye nanga na enregistraki yango te soki na ye baka ke situation ekokoma ndenge ekomi lelo nde na ngaki na enregistrango mais bato bazolandanga na pokwa lelo nyonso tozo traverser na période depuis Félix aza na mutu ya mboka na biso na fin ya mandat ya Félix réussir to échouer na kotangela bino bakombo ya bato ebele alors na kotangela bino bakombo ya bato po etalisa biso ke na prochain 5 ans ezoya congolais to fungola misu to bima na buzoba to bima na ba futilité to bima na ba discours inutile parce que ponanga gouvernement ya Félix oyo edenga lisusu na comprendre biso edenga na comprendre biso makasi bandeko nanga ebolimbisanga na koyebisa bino ke nazo betela Kabila maboko soki tozo se rappeler Kabila lobake atala tout autour na ye néanmoins 15 Congolais ya malamu 15 Congolais crédibles azwa bangote et Kabila bandi mena kotalisa biso ke biso nde tozo détruire mboka na biso à partir à 2015 ponanga à partir à 2015 mama Toto Kabila bandi kotalisa biso ke bozo luka monguna ya malheur na bino libanda pamba monguna ya malheur na bino azana kati na bino et monguna na bino ya liboso na oyo tozo vivre lelo eza UDPS kobanda na mutu ya UDPS na mutu akombolaka na mutu oyo ya nika kabasani Kabila talisi biso yango eti ndenge tozo kendelelo Kabila zo continuer kotalisa biso mais lokola eloko oyo balesa biso na oyo bamelisa biso moyen to bika na eloko wana ezate jusque là tozo comprendre te toza na kati ya ba théâtre bana mama jusque là tozo comprendre te que sika toza on n'a pas besoin de discours et sika toza lelo bana mama on n'a pas besoin ya ba sentiment lisusu et sengeli congolais azwa décision parce que eloko nini pusaka mutu acha décision na ye na misala
asale la décision na ye eza passé makambo oyo yo si omoni wana omoni likambo moko bokutani elo moko boye na vie eloko wana etike yo obosani o accepte yango me obosani yango te lobi e ba étape ya vie nde ezopousse yo na ozwa mayele ozwa ba décision si un jour ekomake non décision oyo mena il faut na appliquer yango tokende par exemple na likambo aboma libala mwasi comme mobali oyo abomaka libala abomaka libala te kaka na premier likambo oyo azwi na mwasi na ye to na mobali na ye eza accumulation ya makambo oyo azokutana nango na parcours ya libala na ye banda ayebi banda premier jour ayebi mwasi wana to banda premier jour ayebi mobali wana mwa ba makambo ezoya oyo ezozala négatif oyo eza ko étouffer libala oyo ezosala ke moyen ba vivre libala bien penza eza te azobosana yango te abi ok peut-être eza erreur moko boye mobali nanga salaki to peut-être eza erreur moko boye mwasi nanga salaki likambo wana eza wana puisque ezobakisa ekoma place moko boye ke ah te na tondi na okoka esu te na monika ke muto esengeli ngai na ye kaka toka bwana otie mena décision na yo na misala otie mena osaleli mena décision na yo. Je pense que biso ba congolais normalement esika biso to komi yango wana mais kotala biso ndenge tozokende na makambo ya Chilombo banda kaka le 24 janvier 2019 tilelo non Chilombo na plan mon côté azo mérité ti mokolo lelo azala na mutu mboka na biso soki tozalaka peuple normal s'il vous plaît bana mama soki tozalaka peuple yaza normal non Chilombo na mutu mboka na biso lelo nde atikala na passé nde tozoke na mama mususu na obetela bino lisolo oyo ndeko wana tobeta masolo ya kimbangu etu ndeko asepela na mwa ba intervention na nga ndenge na salaka asepela afelicitaka encourageaka alors eye komema biso na masolo ya kimbangu mwa muke tosola masolo ya kimbangu ndeko alobi na ngai na mois d'avril oyo toza le 6 avril si je me rappelle soki na kanga uso na mibosa na mikosite entre le 4 ou le 6 avril ou date moko boye ya avril makambu na Congo eko changer mokili kutu makambu eko changer pona moko ya ba prophétie ya Simon Kimbangu na yo kaka ndeko puisque na connaissance ya Mfumu Kimbangu pardon mama Wandima na makambu ya Mfumu Kimbangu naza penza na connaissance te na kokaki ko débattre na yete côté wana pendant que nga moko nazo lukana na koma na moi connaissance. Alors avant basala anniversaire na bango ya kimbangiste oyo bauti ko sala oyo batongi nini batongi wana ndeko abengi ngai po a confirmer ngai lisusu vision wana liboso ndeko abengi ngai lobi na ngai mama Espérance kanga makambo nazo yebisa yo Félix akokufa kalate pona nini a désobéir na moko ya ba vision ya Mfumu Kimbangu kalate Félix akokufa empêchaki bango ba célébrer to empêchaki bango date wana ya entre le 4 ou le 6 ba tia yango date moko ba tia yango ba mémoriser yango eko ma date ya babenga ngoni makambo ebele pe na lingala ezala ngate na français pe kimaka fire tag babenga ngoni fire tag bachango jour férié elo moko ndenge wana ngabi ambon mais Félix akosi biso akosi bakimbangisto a dévier elo kwana ko sala ngo lisusu te ata lobi nga na kozala te kanga message nga na zoyebisa yo Félix akokufa kalate ngabi oke na yoke zaki pe na tongo na ndai ko bongama même pona bima moi pe na réagir na poser ba question ezala kite ngabi oke na yoki abisoki ata lobi na zate
lobi témoigner message oyo. Et message on azo kabola na bino lelo bandeko nanga kombo ya ndeko wana na kotanga ka yango na fin ya mandat ya Félix échoué na kotanga ka kombo ya ndeko oyo. Nga bioke na yoki message na yo. Après tant makambo akimbangiste salemi ndenge e salemi wana na bandaki kozela ndeko to solola to sala programme ya émission to sala émission comme ça ndeko ayebisa biso bandeko nanga eloko nini ezoleka Félix tisiko na kufite ye wana aza na France Félix azoko trembale Félix ye wana bel bien na vie et eloko nini ndeko wana saliba na mama ndeko a bloqué ngai ndeko a bloqué nga na Facebook na somo na ye lisusu te na meki koluka ndeko poto sala débat na toyeba mena ezokende ndeni ni po programme na ngezalaki lelo na ye ou plus tard fin avril to sala émission toyeba mambango ekomi ndenge nini Félix akufa mukolo nini ndeko a bloqué Facebook donc ndeko a bloqué nga toza esuba amite elo ni na yebisa biso esika wana bandeko na ngeloko na yebisa biso esika wana ke babiloko ya boye oyo tozo mona lelo neti ba video ya boye bandeko ezaka ifo ezala balesa biso ou ba melisa biso eloko moko oyo mutu normal akoki komela te soit ba melisa biso yango na pongi soit bachela biso yango na biloko akolia ou comment je ne sais pas ya komona ke video wana ya mai ezoko bima wana na ba condition nini nanu batu ya secteur wana bazo vivre batu na mitu na bango bachake mayo eza mai ya miracle. Voilà raison de quoi kimelinga. Parce que de quoi ebike na mama espérance la biloko alokutana na oya okosa ete. Na mama espérance to kokende na débat, to kosala échange ya makanisi, lokola ne quoi comprendre que mama espérance na koki kokosa ete, ne quoi bloquer nga na Facebook po aza isu na ba argumente ya kopesa nga na ba propos oya pesa nga ya kimbangiste. Na ba propos oya talisa ngai ya église kimbangiste, to na mal compréhension na ye ya mission ya fumu kimbangu. Na mal compréhension na ye ya mission ya fumu kimbangu, ndeko banda kanzake nga pe okosanga neloko yo ya batu bazomela bandeko botala ndenge mai wana eza. Batu bazomela mai ya salite. Batu bavivaka sans mai depuis je ne sais pas pendant que bavivaka na secteur wana bazalaka na mai te. Et bazana incapacité mentale ya mutu ya ko comprendre que vie oyo tozo vivre eza normal te. Parce que mutu moko boya ya kosi bango lobi ke mai wana eza mfumu kimbangu nde azobimisela bino yango. Et voilà peuple wana a commis paralysé, peuple wana a commis maladie. Au lieu que peuple wana a travaillé mutu na ye. Et l'on connaît les sengeli to sala poto zwa mai. Nani oyaza responsable ya kotiela biso mai na mboka na biso. Rôle ya biso population to zanga mai te eza devoir ya nani. Non, peuple wana anatan wana te. Raison pour laquelle okomona ke tangu bako benga peuple ke gouverneur ya ville azo sala musala moko te pona bino, gouverneur ya ville par contre azo yiba mbongo oye sengela ki bachela bino mai peuple wana okende te. Parce que peuple wana na mutu bacheye ke lokola batu bakimbangiste bayaka kotonga église awa, peuple wana ko pousser ba penser te metant bakimbangiste bayaka kotonga église awa bazaki na posa komela mai. Donc batoboli moi mabele. Batoboli moi mabele quelque part et sali que mabele wana ezo bimisa mai. Je ne sais pas ce qui ngai nde mutu nazo mona mabeba na mama nazo koka kotanga makambo zo komate appareil eza musika pona ko éviter aussi na bima moi muke na makanisi na ngai oh eza na ba pele bele nazo yokate na banze eza pona ko intervenir na émission. Oui, allô mon fils. Mbote moi, naza plein de mission. Lingyo intervenir?
Ok, merci. Malobe Painayo. Merci. Oyo nanangana mbote nano bandeko babolingo ya Congo et ya le monde entier. Singeli que faut comprendre que na Congo wana politika Congo ekomi nango système ya wenzea to kokota manaye azui oyo alingi azwa peki. Congo ekomi nango système le plus fort bouffe le plus faible. Politique nza ya politique la société. Na Congo ekomi nango na kobeta matolo na kokumisa eloko ya mabe pour que bapesanga ata même $100. Na kokanga misu ata na eloko oyo eza normal pour que na supporter eloko ya mabe pour que nazwa ata même mwa mokonzi moko boye soki naleleli ye apesinga ata mema $200. Congo ekomi nango wenze mboka ya barwandais. Rwanda ekomi Congo. Pona nga tolongola kombo ya République démocratique du Congo. Comme ça ngo plutôt République Rwanda. Congolais ti lelo na ebité lamba mwindo oyo bachake lelongi kolongwa mokolo nini na ebité. Congolais lelo depuis 1950 Congolais asosolaka vie na été à comprendre la vie na été. Congolais na ebité soki Yesu afongola lola po akita soki na ebité soki azozela Moïse moko boye mana Congo po balibere mboka wana na ebité tel fimbo babeta bango po ke bazwa conscience na ebité ezala na mboka mopaya to na kati ya mboka na ye moko comportement be moko. Franchement Congolais azoyeba te ke mboka wana ezokende na okabwa na lokola Soudan du Nord na Soudan du Sud. Bazoli yango na système ya malembe depuis Joe Biden akoti bozwi bokonzi. Mboka wana ezokende na kokufa malembe. Congolais azomona yango te. Bazokabula mboka wana na système que Kivu, Beni, Goma ikozala nde mpona bato bamultinational Kinshasa nde bakotikela mpona bakongolais oyo balinga miziki na bapolitike ezanga ntina. Mais Congolais azokomprendre te ke non ke oyo mobutu aboya tribalisme yango nde Tshisekedi amimi azoki miboma ye moko na ye moko ntango akala Congolais azalaka uni. Congolais azokomprendre te ke kotambolaki ya Félix Tshisekedi na kati ya monde ti akomi na mboka ya France azokosa bantu ke non ke azoluka bapartenariat nzoka azoluka mpe komikoma multimilliardaire avant fin de mandat na ye. Alors ce que nakoloba na bacongolais mboka déjà etekami etekama depuis kala ezokontinue mpe kotekama ekotikela kaka bantu me bantu tokokoma baesclave ya barwandais kala mingi te. Alors nazoyeba te ke Congolais azocomprendre que d'ici peu bathaïlandais bazoya na mboka wana. Nazoyeba te nayebi te soki bacongolais bazocomprendre que d'ici peu bacoréen bazoya na mboka wana. Congo eza gâteau le plus fort aye azwi parti na ye. Alors bapeuple congolais azokontinue kaka kolota to azoluka avenir na ye to asepeli kozala na mboka mopaya azwi mboka mopaya lokola mboka na ye to asepelaka ntango akufaka na mboka mopaya bakundi ye bandeko ne kuna na mboka kuna batikali yolela. Nazokomprendre te soki peuple congolais amingonaka ndenge nini donc asepeli na ye kozala na mboka mopaya lokola bana
atano bana Israël bazalaka na esclavagiste na Égypte suka abima mais oya Congolais sepelaka kana akufa na mboka mopaya lokola soso moko boye bakundi wana pe bon oublie babengi de fin bakundi wana koko na isoki koko soki mama na mboka akomona ta même tombeau na eti. Est-ce que je me dis, est-ce que Congolais a soit conscience que bana oyo ngana sokote na mboka mopaya bakofa na opi? Est-ce que Congolais a comprendre que bisika ye azali ye moko aza cause ya perte ya mboka na ye? Est-ce que vous avez une minute oyo ou toujours le bas oyo ma comme je le cas Tchad donc quand j'entends moi exemple vraiment la minute oyo population tchadienne définie contre ba français na base à ba français pour que non que ba limiter que non que ba tchamo na Idriss Déby marqué que Macron à reconnaître le gouvernement wana mais population tchadienne bazo boya. Quand on a béni, chaque fois, na moni ata population ya pas Congolais ya Kinshasa te o soki ya colonie ni wana basangani bango te bakependa soki na bini kuna bakeni kunde bitumba bazo tsela nini ka soldat maintenant population moko yemo kwa soka makambo na ya mais ozomona bango wana na ba plateau ya ba bosolo politique na ba cravate na ba minene vraiment excusez-moi pour l'imsanga pour la vulgarité mais attends bazoya wana pour que non que les mêmes choses aïe que non ce que na liki na plateau wana na lobby likambo moko boye oyo kosepisa muntu na kozomba mo ata même moi $100 moko boye mais azoya batike non azo komiteka pe azo teka mboka na ye et que ensuite, je me un compatriote plaisant inutile. Hein? Franchement, franchement, quand on a il n'y a aucun changement, il n'y aura pas de changement. Félix a dit contre Mongo. Moi, il y a Rwandais qui a une mission pour que nous accomplir pour ça il y a pour Kagame a pour ça pour ça il y a une multinationale. Hein? Et chaque jour, ils ont découvert encore des recherches dans le Congo. Et le Congolais est moko azolia malamu te azokufa nzala azolala bien te bakondition moko ya mabe kindumba ekomi nango métier non Congolais azo félicité lelo komona ke na mboka na biso parmi babundeli F Bazai baza quand même mobundeli oyo koyoka ye soki eza kaka te ke bayaka ko flatter biso na maloba bayaka ko flatter biso juste na ba télévision F Bazai baza quand même mwasi moko toyebi ke tangu gouvernement ya malamu eza na mboka wana mwasi wana ko komema eloko lelo mena F Bazai ba na gouvernement ya ba Rwandais Congolais azo félicité F Bazai ba mwana musala ya ba Rwandais F Bazai baza ko salela ba Rwandais Congolais azo félicité. Mais effectivement, maman, Congolais a félicité. Congolais a félicité pour aller à Kataka, à Miete, Nassé à Messa Yamokunzi. Toujours histoire, il y a Lazare, homme riche. Homme riche, il y a Kagame, Bantowana. Congolais, homme pauvre. Alors, Senga, Mukwa Oyo, Kagame, à l'Embolina, déjà bien à la Katika Wakili, et Mola Fungoli Monoko, à Boganet Monoko. Congolais, c'est pas une école de déchets. Congolais, c'est pas une école de moi, les déchets, là, tu m'as costume, il y a un litre de maïs, il y a un mimoni, ceux qui m'ont conduit. Mais attendez. On ne peut pas construire un pays comme ça. La population, attendez. Oh, il y a moi, pour ça, yaba ninga azate bakomo
Tomabé. Ouais. Mais non, mais il fait ça pour vous. A commis jaloux, a commis aîné. Comment ça va être vidéo au finga et au sekai mais à dos sensibiliser bien pour que la muka pour que bana ya bana na bino bana nestengo. Ouais. Baba on a quand même bistengo. Certains pays africains comme la muka wana pour que nos bases sont comme le bango en mai. Balance de la tête politique balance de la militaire mais bango comme ça comme le bango en mai. De là on a tchade comme une population contre militaire. Mais attendez, maman. Toujours qu'il est wapi. Kabila zaki na bokonzi. Kabila. Et ce qui est yewana kuna baniko loba kuganga. Bon, papa c'est bokonzi. Qu'est-ce qu'il a fait? Et qu'est-ce qu'il fait? Aujourd'hui, on a combien de camions de soldats pour que nous bunda vraiment région au col pays. Oui, les soldats congolais n'ont même pas la formation correcte. Oh, les soldats congolais ne sont même pas bien payés. Aujourd'hui, les Kangabantos na Kinshasa, on a besoin de ceux qui ne sont pas bilanga. Donc, il y a une formation. Ah, vraiment. Merci pour l'intervention. Par rapport à l'image na uti kolakisa, ya mai wana, oyeza kotanga wana, mai ya miracle parce que église Kimbangi c'est efungwa ma place wana, soki population baswani, mai wana elimwe, mai wana ekobima salite. Eloko nini okoyebisa biso tango ozomona ke na babiloko ya mike wana population aza na capacité ya ko réfléchir te. Eloko nini okoyebisa biso pona yango. Mais maman, loko limsana le poto Congolais déjà aveuglé na religion. Congolais azana monsieur oui égale à oui. Le Congolais ne connaît pas dire non. Il faut nous discerner. Congolais ne prend pas les choses, ma camboté avec ta sensité que nous n'a observé avant ça là elo. Ceux qui vont devenir Congolais que nous que bon au moins une personne de wana la midi que était le mawana. Adam ceux qui mangent le coin et quoi na motu. Ndima bon et outil de professeur wana outil ceux qui 1958 à travers prophète Kingai. Congolais di banae. Tomboni pasteur oyo soki mukuna mais là il faut beaucoup ceux qui 10 000 ceux qui 100 francs ceux qui 1000 francs comme là à ce ça alors mai ya bongo maman tous on a nous batoko attends maman qui bouge bango penza mai ya bongo bino bozo ki nemela mais bozo na discernement te obite ke nako oyo ngana zo mela oyo et comme mangana na l'hôpital. Lobi soki likolo epoli, une partie en zote epoli, o babwa ke lingambasu. Non, maman, non, je m'en pas souté. Congolais a négligent. Congolais a makambo na liseki. Congolais a makambo, hein, on se l'ixana na mo bourrique. Congolais soki excusez-moi, le Congolais ceux qui attendu moi wana ceux qui moi ba diplôme na ye wana dilsi li bumu au bana na ba plateau akomo loba Congolais ceux qui na makasi na ba pèlerinage na ba ngenge azungi wana no nzalo bina ngai Congolais maman le Congolais est devenu si pourri que vraiment que on ne sait même plus monter na ye comme téléguidé na lokola mondela comme téléguidé machine na ye. Mais attendez, maman, what le discernement? Autant la Bible, what le discernement? Hein? C'est infaisable. Ceux qui pensent Mokawana est comme état de droit. Mais pas quand je sais pas, non, c'est mieux. Non, l'État au Kangate, l'État souci na yeza beaucoup fa. Toleke ba Rwanda basili samasasa obomabino. Tangu mai ya ndenge wana eza wana po ebomabino. L'État chebino na mutu keza miracle ya mfumu kimbangu. Bon mais la po lobi tangu bozo kufa l'État za na moins de problème. Au Kangangote. Au Kangangote potala kaka mwana na ngai. Nakata yo malobate na likambu ya corona awa. Tomona ki walesa.
azo baluka na potopoto alobi ke ko baluka na ba potopoto wana nde ko silisa corona na mboko oyo leta aza mutu ande wana esengeli bakanga ye batia ye na prison mais okomona ke eza na bakongole bakende pe ko baluka na potopoto wana po na nini po walesa yebisi bango eza pasi Maman, effectivement, c'est vraiment ça, tout le monde peut suivre bango, pour faire les bango, dans le bin le bin tengeli. Bon, tu peux sur temps jour, ceux qui connaissent les civilités, papa, au quotidien Makala. Au quotidien Makala. Mais franchement, le Congolais est une bourrique. Le Congolais n'a plus le temps que non, que yé mon cas de Bible, la Bible, à côté chambre, na ya kandiki pot, à Saint-Mélène Zambé, à Zéli. Non, le Congolais est devenu manipuler le quoi la jeu à Nintendo, le quoi la PlayStation 5. Vraiment. Non, franchement. Ouais. Le Congolais vraiment n'a plus de pudeur, le Congolais n'a plus son charisme, le Congolais n'a plus ses vertus, le quoi là. On ne sait plus qui est le Congolais actuellement, maman. Ok, il y a la gauche, le Congolais est devenu manipulé. Ok, il y a la droite, a comme téléguidé. Ok, il y a l'Ibosso, il n'a plus de respect. Au on a Sima. Tinti na ye ici là, au moins même na vie quotidienne na ye, na moka na ye moko, buzoba, na moka bopaya, buzoba. Maman, mais franchement, maman, on est peut-être plus au Wanako, moka Wanako. Merci. Et bongi, et c'est penza Mobutu azonga. Si Mobutu azongi, Congolais akosonga, akosonga comme na droit chemin. Merci pour l'intervention. C'est ça. Merci. Maman. Merci. Merci beaucoup pour l'intervention. Voilà, bande konangai, zalaki jeune frère Nabino, mwana Nabino, yaya Nabino, leki Nabino, cousin Nabino, lema, oyo bolingaka, koyoka mingi, yende mutu, apesi biso makanisi na ye. Merci pour l'intervention. Voilà, bande konangai, tant on a moni vidéo wana, ndeko atindelinga video na tali yango na mitaleleli yango lisusu et nazo mitia mena devant ba problème oyo toza nango na mboka na biso bandeko nanga nazo mitia devant ba problème oyo toza nango na mboka na biso ke na façon na biso wana ya komonela makambo non mboka na biso ebima na problème eza nango lelo te bandeko nanga mboka na biso ekobima na problème toza nango lelo te bana mama. Et ozo tanga aussi ba commentaire tango publier eloko ya lolenge wana ozo tanga aussi ba commentaire non bandeko ezo sala pasi na motema mfumu kimbangu mission na ye po na Congo ezalaki mission ya malamu mission ya mfumu kimbangu po na Congo ezalaki po na Congo toza nango lelo te mission ya mfumu kimbangu po na Congo eza makambu oyo ba marocain bazo vivre lelo bandeko nanga na publier vidéo ya ba espagnol oyo ba boma ba marocain na lolenge nyonso pendant des années parce que marocain azoki mapasi na mboka na ye azokende kosala musala na Espagne ba espagnol ba boma ba marocain na niveau moko incroyable. Maintenant lelo Maroc a komi na capacité ya kopesa espagnol musala. Non, sincèrement, bana mama, s'il vous plaît. To bimana nous na pongi bande konanga. To bimana nous na drogue oyo batiela biso. Lelo ndenge tozolo ba lelo ke espagnol a komi kokima Espagne, azo kende na Maroc, kokende koluka musala. Bande ko place wana na kolobake prophétie ya mfumu kimbangu ekomi kokokisama. Na miracle na magie moko boyete par contre ba marocain ba comprendre que comment est-ce que biso tokoki kokenda kaka na Espagne ba bomaka biso comment est-ce que tokoki kokenda kaka na Espagne na ba diplôme na biso na ba classe na biso totangi awa na okende na Espagne na komi na Espagne musala na osala na Espagne eza ya konika ba toilette musala na osala na Espagne ya konika ka ba train ya kotombola ka ba koko pendant que na mboka na nga richesse ezali. Marocain préféré zonga na mboka na ye asala musala batonga mboka na ye po batombola mboka na ye. Maroc aidé Europe na likambu ya Covid oyo ba masque ezo uta Maroc makambo ebele ezo uta Maroc.
Maroc a stabilisé situation ya corona et lesquels ba européens bande konanga. C'est la même chose na Chine. Non parce que eza na miracle moko boye salemi, non, c'est parce que batouana ba comprendre que sengeli to tonga na mboka na biso. Et sengeli to créer ba emploi na mboka na biso. Et sengeli ba entreprise et botama na mboka na biso. Raison pour laquelle 6 et bon wani 9 lelo. Et ça dit que les Espagnols bakomi ko kende ko luka misala na Maroc eza miracle te. Na komaki même na eloko ngo na komaki wana ke Maroc eza pays moko islamique. Et ndeko moko alobi mokili nyonso eza ya Nzambe. Na komaki bongo pourquoi? Parce que biso to kondanaka ba musulman to lobaka Nzambe aza kaka ya biso ba Kristo no. To kondanaka ba église misusu ba islam ba bouddhiste tout ba religion misusu etikali wana bango nyonso ba se convertir ba ya epa na biso mena bana mama boye bisanga na marocain mena akolinga alongwa atika islam mboka na bango na lolenge ezokende wana atika islam a se convertir na comme chrétien. Bien sûr que moko 2-3 cas ekoki kozala ba na exception ezangaka te. Soki toke pa ya ba chinois bande konanga tozo kanisa pena ke ata moi un quart ya ba chinois ba koki ko tika ki bouddhiste na bango ba se convertir ya kokoma ba chrétien. Incroyable, je ne crois pas. Autant de régions hindouisme mais soki eloko nini ba région ba religion belé tozanango. Total ba mboka lokola ba Népal. Bamboka lokola ba Indouana, bamboka lokola ba mboko yokombo na ngonini. Moi bamboka mike wana ya pembeni ya Inde to ya pembeni ya Pakistan. Lelo bamboka wana ezo evolue. Ozomona lelo ke bamboka wana ba entreprise mingi na Europe awa babilamba ba makambo belé ezo tongama na bamboka wana. Pourquoi? Parce que bato wana bazo sala. Pourquoi? Parce que quelque part moi kimia moko boyeze pa na bango. Alma lobi ngai magasin na ngai soki na lobi na tongise na kabilamba awa ekokute ngai cher. Tika na sala nini na kende ko sala ngo na Indonésie. Tika na sala na kende ko sala ngo na Chine. Ezo sala ke économie ya mboka wana ezo ko bakisama tango alma ko kende ko tonga entreprise na ye na Chine. Akozwa ba travailleur alma te nyonso kende na bango. Akozwa ba travailleur na Chine. C'est comme ça que mboka na bango ezo évoluer. Bazo sala misala. Ça veut dire que ba comprenant rôle oyo nzamba pesela bango mokili, bazo salela mokili lolenge nzamba pesela bango. Yango tina na komaki ke Maroc to bosana te ke Maroc eza pays islamique. Na sansu wana nde na komelaki yango. Parce que biso to kanisaka ke pot Congo na biso ekoma bien avec autant de prières. Avec ko sambela kaka so bo silisi ko sambela boye bo croiser maboko bo vandi lobi bo kendo kuta société moko kuna etongami yango tina na mekaki ko tia eloko wana na publication wana bande konanga et vraiment eza pasi bana mama tant que tozo ko monela makambo lolenge oyo mboka na biso ebima na situation ezali prophétie ton mission ya mfumu kimbangu ezalaki poto bimana kiboumbu ya ba Belge. Naza na maîtrise ya histoire en fumu kimbangu te na komi ko m'intéresser nango naza vraiment mosika ya koya kobeta isolo ya mfumu kimbangu awa. Mais moi muke oyo na komi ko comprendre mission ya mfumu kimbangu poto bimana boumbu ya ba Belge tozala indépendant to dépendre na mutute mboka na biso et développer mboka na biso eza sous na situation oyo mboka na biso ezate. Et je vois pas kaka même fumu kimbangu wana akende kobimisa litanga ya mai wana je ne sais pas na komekana ilukana yeba na quartier wana oye sika litanga ya mai wana ebimaka eza na combien d'habitants par rapport ya ba habitants oyo baza na quartier na baza na combien de ceux qui cube ya mai babengaka pour ba vivre na vie moko ya normal.
maintenant Fumu Kimbangu oya luka ki bolamu ya ba Congolais oyo akufa pona bolamu ya ba Congolais kaka Fumu Kimbangu wana akende kobimisa litanga ya mai ya salite oyo ezo créer bato ba maladie litanga ya mai ya salite oyo ezake ko sala ba moi ebimakate. Donc en quelque sorte Fumu Kimbangu azo punir biso. Non, attendons s'il vous plaît bana maman, to comprendre na nos messages bien. D'où soki vision nini prophétie ya Fumu Kimbangu eza ya solo. Donc tozo pese kanda. Na ba comportement na biso, to na compréhension na biso ya vision na ye. Moi Fumu Kimbangu akokisa lisusu vision na ye wana ezate parce que to comprena yete bande konanga. Fumu Kimbangu akoki ko collaborer na Chilombo te. Impossible. Fumu Kimbangu église Kimbangisi soki ezalaki penza oyo etikali ko continuer mission ya Fumu Kimbangu non ekosala na gouvernement oyo te ya occupation gouvernement ya ba colonie na biso parce que Fumu Kimbangu azalaki contre batwana sauf que message ezala peut-être na ndenge mususu vala babiloko esengeli to banda ko comprendre bande konanga et soki ozomona babiloko ya lolenge oyo o publier loko ya lolenge wana et puis ozomona ba commentaire biso par exemple ya diaspora je m'attendais que tangu to publier loko ya lolenge wana to mi benga to mi tunana mama espérance et loko ni to ko sala po bato quartier wana bakoma na mai parce que plus bazo mela mai wana plus lobby na venir ba maladie ekozala plus bazo komela mai wana bazo sale la mai wana lobi okoyoka mutu abimi liso vimbi lobi okoyoka mutu abimi likolo sali nini abe ombasu babwake li mbasu non bande konanga soki to comprena mission ya Fumu Kimbangu eloko ni to ngato sala ke OK mama espérance vidéo wana o publier ça na secteur nini est-ce que to koki ko sala quelque chose batu ya secteur wana bazwa au moins mai voilà eloko to kokai ko sala bande konanga tozana ba chaîne ya YouTube wa batu bafuta makaba mbongo tongo midi pourquoi pona massacre ezoleka na mboka na biso soki ba guerre ya mboka na biso te nde ba chaîne YouTube ezate ba mbongo wana batu bazofuta ma ba mbongo pona na ba Facebook wa bana mama batu bazolela mbongo lelo tozo batu bazolia ba mbongo na ngaya batu nakati kuna na zate batu bazolia ba mbongo lelo pona ba Facebook oyo pona oyo ezoleka na mboka na biso yango nde tomboli biso to banda kosala eloko oyo pourquoi pas tangu tomoni video ya ndenge wana na ba mbongo oyo Facebook to YouTube afutaka biso ah mama espérance secteur wana otomoni wana mai wana ezotanga wana modelo ba peuple na biso bazo souffrir eloko ni to kosala poto soutenir bango po bazwa mai ya bien là to comprendre prophétie en Fumu Kimbangu biso toza libanda pena ba ebaza na kati ya mboka mais malheureusement musika ya ba raisonnement wana eza pasi bande konanga tant que tozo raisonner ndenge wana tondima kokoma ba esclave pour de toute façon toza déjà ba esclave Eve bazai balelo aza esclave ya ba wane oyo ye afinga oyo ye alobela autant d'années oyo ye soi-disant abundela mais lelo ba patron na ye eza banani eza ba wane jusque atalisa biso ki akoti na gouvernement wana ye akosala makambo mususu akoti na gouvernement wana ye akosala eloko mususu donc de toute façon toza déjà esclave na kati ya mabele na biso ti tango tokotelema tobunda ya solo donc voilà moi moke bandeko na ngai wana nde ezalaki makanisi na nga komona biloko ya lolenge wana ezotalisa vraiment ke toza mosika ya kolibere mboka na biso mosika penza parce que tangu bato babimi na balabala po balelela mai ba réclamer ke toza na mai te secteur ya bato wana bakobima na bango te parce que bango baza ko se consoler déjà que biso toza na mwa mai na biso awa donc bazo comprendre te ke mai wana eza mai mutu esengeli amela te et eza pasi bandeko na ngai eza vraiment pasi pe mawa mingi congolais telema fungola misu bima na bafitilité bima na kiboumbu bima na kidialelo bima na kokumisa bato na esika oyo mutu azo mérité bakumisa ete tozala aussi na matoi milai ya ko comprendre ka ba message
nde ko aider biso poto sikola mboka na biso. Moi message on azaki nango poto kabola na bino yango wana bana mama na ngai. En tout cas to continuer ko passer poso ya malamu bisika nyonso tozwami to moni ba manifestation oyo eleki lelo na France tozo zela to yoka ba intervention bandeko bakosala ndenge nini elekaki et tout to quelques vidéos eza déjà to ko continuer toujours koyoka yango ezana ba polémique moko ezoleka nazo kota na ba polémique wana te mais nazo comprendre te pourquoi na chaque problème ya Congo bato bandundu il faut bazala cible. Monguna na biso lelo na Congo eza rwandais. Nazo comprendre te na chaque problème conflit entre professeur Yombi na mutu songolo mpakala. Je vois pas pourquoi kotanga batu ya Kikwiti. Je ne crois pas que batu ya Kikwiti nyonso nde batindaki professeur Yombi apesa ba point de vue na ye oya Monique fa pesa. Soko lingo s'attaquer na professeur Yombi, s'attaquer na professeur Yombi. To kangi lisolo wana, soki nzoto ezongi malamu, to ko développer yango. Toza na problème nanu lelo chilomba kaboli biso, to koma ba taliban, ba Malibu, autant de nous. Ba pangiste et tout. Bozo continuer kaka ko bakisango. Dans tout tika ba Rwandais ba sala na bango na biso ndenge balingi. Merci bana mama, tokutani.